Ya nyonso. Voilà, il est là. Maestro Fabricas. Enakitaka ici vivante Christian Kamonde Angélique Blanchie Kimoko. Merci à la presse congolaise pour votre soutien. Merci et que Dieu vous bénisse. Maestro Kitsipwama Kitsipwama. Nazo na pied sola moto ya libando etima na tindele na pied ya solo. Soyez bien, dites non, soyez bien. Patrick Abouli, Sap Sap. Aza na mokusa kokwanza elenge ezanga suka soki nzoto na ezonga paradis. Je me rappelle encore ma pensée, mon bébé, notre haut de olinga muzika emona ya kolima kodesilema mingi ebele ya moto yanga na ye mama na Jesi na Briane naleli Suzanne Isame o moko bana mibale mwana o Maître Kokoka Yudi le bâtonnier Aristote Bondo na Jojo Kiala mon général Kantibango Oza Filu Wapi Yamatie Kamani Kavin Kamani bienvenue Makanga la paix. Olingo oyo nazonzemba baforsaka ti soko olingi motu bolingo solo bapasi bisengo nyonso eza nango beta malamu papi mboma Domolino leader, merci beaucoup. Armani Balove, édition Star Plus, musique ouverte. Docteur Rachali, Konjarati. Kota ya l'amour, oh ya peni, kama nango. Kasi ya bolingo ekauka mwanani, ezandiki ya ye. Yobeni nango ye. Miguel Soler, Glody, Hervé Magistrat, Jaris Merci beaucoup, Bonel Akbeza. Et Alex Soler. Gonzarati. Basangakisi biso lisongesa babilanelete morgane hémorragie nakufa bolenge na mwana ya mama pete ya famille likolo na yo mwana mama ya banzela nyonso lelo ekoma Oyembi. Mokolo ya mabota ya motema yamana komana bakobelabela. Tanto tension, game ezangaka te. Tanto tension, tanto tomwa batomona ete. Il a fait son temps, Fabregas Maestro. Mais qui noir. Ozalaka nkolo, yo otuni Jonathan Moni. Koncharachi. Maître ya Kafiti. Ok. Est-ce que ça va, Casino? Ok. Everybody put your hands up. Okay. Clap your hands. Atongisi yango. Bosona miso nyonso susi ebela efikelaka na kuwani cobala mikuwe kono sekite molili ezala atango mwinda petrole eloko boni eloko oyo etikaki. Sokosimina ya pamba ekoki kokomisa yo. Elilingi ya pamba oma, elilingi ya pamba bijo. Yango ebimaka te. Ya pamba, ya pamba. Elilingi ya pamba, elilingi ya pamba, elilingi ya pamba. Ooh, Partagez, partagez massivement, likez. Chikito Baba Paradis, Bernadette Masengu. Voilà, Kozarachi, Kyrios, mais c'est de trop. Kozarachi. Kozarachi. C'est la pardon. Bah super. Nasilisi na koma ye mesante sida te. Concerté, tuberculose. Ata nakati loto nazolota ebandoto nanga miserable absence na yo eprovoke bakalve alitana na jamala mokoronde na ngai osawabi. Pamwela tokisi yango. Babutu nyonso tu. Mama na live na oyebisa Ricardo Kozarati. Ne vient pas seulement la yaka na bandeko na ye batrahison. Elese naweyo yabamuleleka yoyo osamariti kalobutike pombaswani. Est-ce que ça va ce soir? Alitala komi comparable na bibi na sanza oyo ya Kadafi, les grands frères. Ekelesi elaki na seisme na bolingo oyo. Milite molobeli. Epavi ya papa. Papa keba pardon saki. Tala vrai mwana Kinshasa, ndimelanga batantino babwakama complète ya beauté ya États-Unis ya Buo Pia grâce ya maison beauté kinoise chez Mifi Jafar. Awa soki okoti textuellement na Rihanna kutu ya kokamwa te, likambo etali manicure ebongo pedicure enga ye kote ya biyema kutu kosakana te, barobe ya bagrande dame, barobe ya basoirée ndenge kaka olulaka bastar américaine grâce ya beauté kinoise chez Mifi Jafar. Textuellement ndenge omonaka bastar ya Hollywood kota basaki kutu koloba te, basaki oyo ezali na griffe s'il vous plaît, mpe mpo na balocation ya barobe mariage s'il vous plaît, nyonso ezali yawa na kati ya maison beauté kinoise chez Mifi Jafar. Batantine ya Kinshasa, lelo oyo beauté kinoise eye kolongola complexe, ebongo kota bachaussure ngai ye tala oyo ebongo yo kuna nyonso bozali komona ya kosamba te, ezali ya qualité supérieure oyo euti bongo na États-Unis d'Amérique. Olati ndenge okotaki na ndenge obimi, bato batuni yo mama owuti wapi, mpo nyonso euti États-Unis d'Amérique. Otuni ngai prix, ndeko, ezali ya kosamba te, na prix abordable, na mbongo ya moke obongisi manzaka, obongisi pote, ebongo kota baperike ngai ye oyo ezali na temps s'il vous plaît, lokola ya bacouleur bino bato bolingaka nyonso bokozwa yango awa na maison beauté kinoise chez Mifi Jafar. Otuni nga adresse, ezali place ya kobunga te, na Prince Kasavubu avance ya Imika. Tozoteka bilamba, tozoteka basak ya marque, toza na biloko ya make-up, vraiment toza na nyonso e bao baoya baozala desi te na beauté kinoise. Bamama ya Kinshasa, bajeune fille ya Congo mobimba, donc bomoni présence na nga awa eza mpona kosunga bino. Boyebi kaka biso tokendaka États-Unis, yango toinvitaki mpe madame aya na biloko na bango ya États-Unis awa na kati ya Kinshasa mpo asunga bajeune fille na makambo oyo etali beauté. Donc ndenge boti kolanda beauté kinoise na États-Unis, kuna ezalaka beauté américaine, mais soki toyei nango awa beauté kinoise. Bokanisi esili tete, réduction ya 50% mobimba mpo na likambo etali manicure, pédicure, placage ya manzaka, vernis mpe na coiffure. Ah, mama Mifi Jafar, merci na yo mpo États-Unis ekiti na Kinshasa, complexe Abuo Pia eke yo.